soki yote masi ya ndengai esina kufa kala soki yote masi ya ndengai esina beba kala soki yote émission na biso lelo toza na kati ya El Shaddai église oyo ezwami na kati ya royaume du Maroc eza présenté par les prophètes Osée Bosabosa 633 bandeko bayebi na pasteur Guy toza na kati ya El Shaddai awa nzambe asali ya minene j'espère que bozomona ndenge bazosala mosala makasi ya koleka nzambe apesi biso espace ya minene parce que liboto na nzambe na kati ya Maroc oyo baza ebele baza na posa kokumisa nzambe vraimen emingi ezalaka bozomona pe wana prophète baza na osala mosala elongo na ba-ancien ba-secrétaire ba-électricien ba-modérateur bayembi mpe bazali donc esengo ya tro makasi vraimen na vie ya Maroc il faut koya na El Shaddai baplace na bino ezali ezozela bino mikro koleka moko na moko akopesela kaka na cadre nde ezalaka tolobaka na émission oyo nabosani te moto na ngai na frère na ngai Chéri Limbola ya yango wana nasosa bandeko basola mbote papa na ngai mbote papa namoni yo awa na kati ya litonga El Shaddai ezo kosala mosala j'espère que eza plus nini mpona lokumu ya nzambe nini oyo mpe koloba apropos na oyo nzambe asali litonga oyo mosala biso awa na kati ya El Shaddai eza kaka toza kobongisa parce que on était ici tokomi kosokipe lisusu na place oyo babukaki yango wana toluka todégage mabanga oyo ekita na se vraiment c'est pour cela tozosala mosala okoki koloba nini na bandeko mosusu oyo baza mpe na mboka Maroc tala nde nzambe apesika monene moni message mpo na bango ekosala bien bon message na nga mingi vraiment na opesa nao premièrement merci na nzambe parce que nzambe wana bandai na biso kati na table ezalaki na liboso awa na atikaki biso te tokomaki awa kaka nzambe na lisusu asoutenir biso tosangisi yango lisusu mais eza vraiment facile te na mboka oyo ya Maroc bozwa espace boye mpe bobuka ndako ya bato ya Maroc boye parce que toza na mboka moko boyebi baza na musulman mais mpona makambo ya nzambe vraiment lokwa makambo ya baeglise bandima yango kutu te bayebi yango mpe kutu te mais lokwa nzambe azaka ngambo na biso atikaka oyo aye te vraiment nazomona vraiment nzambe nazosoutenir biso de A à Z vraiment merci na nga vraiment premièrement na nzambe oyo vraiment apesi biso esika oyo. Merci mon frère Charlie, baby si bisope avant bobuka awa bozalaki na ve avant bobuka bokonsultaki nzambe soki aza d'accord mpona kozosika oyo mpona libota na nzambe eza solo. Oui, omoni biso awa toza église nyonso na biso ebandano na molimo ebandano na mosuni te parce que tozalaki même na veye ti nde toza boye tozongi ata bandako te toza toujours na position ya veye tozalaki na veye tolalaki même on avait prié mpona makambo nyonso parce que même sujet moko kutu topesaki lelo na prière même ya lelo ete tolobaki ete nzambe esengeli otouche même bayer oyo azalaka te esika nzambe atouche même bayer oyo azalaka te esika mbongo na biso ekota nano te mbongo ya bayer nde fe banda tomoni mpe bayer yango mpe aye awa ye mpe nde tazokontrole misala nyonso eza te makambo tozosala na katingini to na kokosa na mwelo non merci à toi na balandi émission na bino biso na biso nzambe ya El Shaddai azosala vraimen ya koleka namoni napesi bamama oyo basungaka mpe litonga oyo na mabondeli fumutoto na kati ya ntoroto fumutoto napesi yo mbote napesi mavi la carte limitée parmi les rois bilanga yero ve yaka El Shaddai donc invitation ezali ekosala bien bato bakosola kaka na kati ya El Shaddai bozomona mosala nde ezosalema awa ya makasi ya koleka ndeka topiyaka na biso olobaki nzambe fosunga biso tunapele esika malamu ya kopie nzambe ayanoki nazana mon frère awa Charlie akoloba dernière mot na ye interview oyo tozwi ye mon frère Charlie dernière mot na yo. Ok, merci beaucoup. Dernièrement, on a eu ça. Premièrement, on a fait ça, on va soutenir premièrement, merci beaucoup. Zamba Pambola Bango, Zamba Pambola Maman Bobette, Zamba Pambola Maman Kankou, Zamba Pambola Maman Déborah, Zamba Pambola
pambola ba papa na biso même l'église ba maman na biso église nzamba pambola sœur Kali nzamba pambola sœur Edo nzamba pambola sœur Mami bande ko nyonso tu ba soutenir biso ba maman na biso Jeanne nzamba le kana ko pambola même ba maman na biso Bijou nzambe vraiment ba excellent ba ngwa ya mingi ya mingi ya mingi ya mingi ya mingi ba maman bazala souci ya mosala nzambe toujours nzamba mona bango vraiment ba papa vraiment nzambe vraiment zo tcha bango en cœur pour te va soutenir toujours mosala na e vraiment bazala vraiment béni vraiment bazala vraiment béni même maintenant ba jeune o bazala simba toujours etonga o El Shaddai toujours qui est toujours en avant nzambe amona bango parce que ça vraiment pas mbaté et ça vraiment pena hasard ya kosangana na mboka lokwa Maroc ya kotonga na nzambe pe évoluer et bon kaka vraiment nzambe azala kati na bino vraiment ya mwana vraiment soutien na vraiment makasi pe remerciement na ngai vraiment et ça vraiment pour la bande ko baza kotika biso te butu pe moi ko baza ko sunga biso matériellement physiquement nzambe vraiment amona bango pe ya deuxième chose bangai na kosenga pe na bande ko pe bakoki kozala toucher vraiment na cœur na bango baza komona musala ndeza kosala vraiment boye côté babakisa ta quelque chose na bango kati na musala premièrement na kobanda no na bande ko baza no na Maroc tant baza komona même babilili na nzela ba YouTube na nzela ba Facebook et vraiment ba soutenir biso même bande ko baza na Europe même ba o baza na Asie na ba Amérique même ba o baza même na Afrique et ba ya ba soutenir biso côté musala na nzambe et que ne liboso kozala toujours pour la bénédiction pe ya biso kaka en tout cas vraiment on a beaucoup koza nango yangwana vraiment eloko na masoka na za kopambola pe tous les serviteurs ya El Shaddai nzambe vraiment pambola bango pe acha toujours bolingo kati na bango basimba toujours peuple de Dieu pour te ba avancer toujours eloko na beaucoup koza. Merci mon frère Charlie kaka ma commune nzambe le bila biso le boko epesa ya rompesho na mingi batu ba solo la kaka ndenge za toujours mauna nzambe faut que moi Pierre na yo ekosala pe bien makasi po etonga nzambe kiboso na bengi ndeko na ngai alingabi nzambe El Shaddai ndo tika mo Renaldo yebi église ndo motika mo na bengi mon frère Kodpi yebi église o eza esika yo za mingi et aussi tozo continuer car na bandeko boso mona bango bino moko na bilili nde bazosala misala pour le kumu ya nzambe na so mon frère ata awa alokata na cadre de ça la misala zosala mbote ndeko na ngai. Ouais, mbote papa na ngai. L'invité présentation comme ça la fait bien. Ah. Ouais, ngai comme na ngai frère Chimsia Dani Kanika. Donc nazali moko ya ba serviteur na kati ya etonga ya El Shaddai na kati ya Maroc. Merci tout d'abord na ba ndeko nyonso to na ba fidèle nyonso to na Maroc au puis baza na Europe et puis au bazali na Afrique ya se na pesi bango mbote mingi na ndenge ba soutenir biso musala oyo parce que musala oyo soki nzambe te ezali penza moi koko soki moi pasi penza donc na musala oyo na rappel ba difficulté ebele nakanisi bandeko balefandi mwa moke oyo to baleki awa na mboka ya Maroc ayebi ke na mboka oyo mpona kosambela ezalaka un peu difficile parce que toza na mboka moko toza na pays moko ezali islamique donc bayebi penza korespecte penza bachrétien biso awa toza quand même ngolu to kozwa grâce ya kokumisa nzambe kati na mboka oyo preuve andeke tozalaki toujours seulement na esika oyo ya moke losambo na biso ezalaki mutu mo eke nzambe apesa biso esika oyo nzambe lokola lobi ete atikaka bana atika lobi ete garde silence l'éternel Dieu combattra pour la Job 14 tomoni vraiment nzambe abundeli biso parce que bosenga na biso tozwa lisusu esika mosusu nzambe aye kosimba ndeko na biso oyo azali awa vraiment à Pessibiso de Chouchou, place oyo. Alors place oyo à Pessibiso et d'aller qu'au dans les chouchous à moyen. Parce que Moussala oyo tout ça pour ça là, ce qui mbongo to vraiment mbongo ezate moyen Moussala oyo et continuer penda ezate. Alors to komisi Zambé parce que Zambé asimba ki bandeko oyo bazana libanda oyo bazali na Europe et monsieur surtout ka kosamba na bango ameka ko sunga biso penda na kati na Moussala oyo. Nakanisi musala na Nzambe ezosenga penda bisoloto ezosenga mbongo. Alors toza na besoin penda ya ba partenaire. Alors ndenge pesi biso sika oyo tozali na kosenga na yo miko ko kotala ngai. Nzambe asimba yo
vraiment osoutenir mosala oyo alors toza na bosenga mpenza ya bapartenaire eloko naza kobeta sete makasi yango wana toza na bosenga bapartenaire yo moto ozali na ngambu ya Europe yo moto ozali na France na Belgique na Espagne ezala awa na Maroc ezala na moko ya Maroc ezala na Mauritanie en tout cas toza mpenza na bosenga na bino ezala bato toza na bango koto na toza mpenza na deja ya bosenga ya misolo na bino osoutenir biso te mosala oyo mpenza emarché malamu yango nasengi soki nzambe asuki yo na mwa lomeya na yo ya moke mwa mbongo ya moke osoutenir biso vraiment ekozala malamu nzambe akosa kotika bino te akopambola bino yango na soutien na ngai nasengi epai na bachrétien nyonso yango wana merci ndeko na ngai frère Chims na kati ya mboka oyo ma eza facilité komona bayeba apesa bino mpela mpasi mosika mbela boye awa esalami nini oyo kokoloba na nzambe vraiment na bandeko bazolanda biso esika tu bazwami ouais ezali eloko ya kokamwa te parce que la Bible dit tout est possible à Dieu et tout est possible à celui qui croit. Alors moi je sais bien que tosambelaka nzambe na lola nzambe oyo asepelaki biso totya makolo na kati ya mboka oyo e nzambe wana nde moto abondeli biso pour ke tozwa lisusu esika oyo donc nga mpo na nga namoni eza eloko parce que na kati ya bible ezali la Bible dit aussi tokende mokili mobimba tosakola sango malamu alors sango malamu eza kaka po esakolama na Europe te eza kaka po esakolama na biso na Congo te eza mpe po esakolama même na bapays islamique donc biso toye na sango malamu na mboka oyo pour ke Maroc mpe à partir de liloba na nzambe Maroc mpe il faut échanger El Shaddai toyebi te ke El Shaddai nzambe ya El Shaddai azali nzambe ya solo nzambe na Moïse nzambe na Abraham oyo asalaki mpo na bango aza mpe capable asala lisusu achanger mpe Maroc. Merci Fatim, lancement ya bapel na yo na bandeko oyo baza na différents pays tout oyo koleka eza nini mpe na bandeko baza na kati ya Maroc. Alors nakoki kopesa surtout kaka invitation et na bandi na tout d'abord na bato oyo baza na mboka ya Maroc oyo bayeli église El Shaddai parce que namonaka na mboka oyo eza na bato mosusu balingi kosambela te na ngai naza kopesa bango na kopesa invitation na ngai na bato nyonso bazolanda ngai oyo bakokota na YouTube soki bamoni émission oyo biso na biso en tout cas na invité bato nyonso pepe nyonso ya Maroc oyo azali congolais oyo azali nigérien oyo azali camerounais oyo azali sénégalais na église na nzambe eponi ekolo te donc biso nyonso tozali bachrétien azali kolancer tout d'abord invitation na bachrétien nyonso oyo baza na kati na mboka oyo baya tosoutenir mosala na nzambe ezalaka oyo baza na Europe ntango bayaka vacance nazali kolancer invitation na bino bato bozali kotala ngai soki oyeba makasi na bino boyaka na Maroc en tout cas boya kosoutenir biso église na biso ezali na J3 soki oye na Bretagne etuni église El Shaddai en tout cas okozala toujours ndenge vima. Merci ndeko na ngai église El Shaddai eza na J3 bato oyo bakozala mposa bakosaka eza wana okomona ndenge makambo tu ekoleka ape napengisi ya ngai ndeko lili mungi na kati ya Londres kuna El Shaddai eza mpe na susi ya komona yo mpe kosambela elongo na biso elongo naza toujours kotambola nazozwa les prophètes eze bosabosa 633 mon père spirituel kaka nde nalobaka na kati ya émission na ngai mbote na yo papa mbote service papa mo dérangement moke à propos ya réaction oyo nzambe na yo asali tozosika oyo tozala sur l'étouffement nde tozali bango te mbote ici bazama oyo bazwami na poto baoyo bazwami na Maroc partout monde te na pamboli nzambe ana lisusu esika bandeko bandimi ndeko cameraman na équipe no mobimba lolingi bakompagnie koya ensemble na yo na pamboli nzambe en tout cas misala yo tozali très important sama pambola papa nayebi te soki oyebisa biso tomoni na mosala awa okoki mpe kofanda mais mpo na nini oyeka kosala bandeko baza ebele mibali bakosala na basi na église mais okontinue osala mosala awa papa liboso asala biso toza pamba liboso asala biso toza pamba bible so bakande chronique Salomon ayinga natonga te bible so bamuta liboso mpe ezali Salomon or bible so bate David azalaki wana papa oyo abengi papa Salomon ye nde azali na posa ya kotongela nzambe temple azali na posa ya construire temple mpo na nzambe mais bible so bate nzambe abi na David etation osalanga eza mabe te etation mpo te tongela nzambe temple eza mabe te mais na osala ngo mpona te mais temple moto motongela eza Salomon mwana oyo okota
Il y a au moins dans ma Zambé, quand on va vivre ça, il y a un Zambé d'émotion. Merci à toi, j'espère que Molani Ndenge Papa Lobby, Papa l'invité. Lancement va peine donc bien ça bande ko oyo ba ko ya peine église ko ba ya ka tuna elle ça donne invitation na bango ba ko partout na bango ba ki ngi so go ba en tout cas moi qui je suis dans ce de la reconnaissance d'abord reconnaissance na ndeko oyo apesa biso place bisika HD 8 ça m'a pas non mon frère Héros pour azomina attaché na micho azana attaché sur la bâtée ça m'a pas et ça m'a pas le sous mon frère Reine na micho azana sous attaché apesa HD place andima pesa biso place de Reine na ça le l'Allemagne ça m'a pas moulé na le bana ndeko na bile même so pesa HD ndap et c'est le roi Obed andimi arche ko na ndap na ye bile zo batina ndap Obed mututo azaki ça m'a pas et ça me pas moulé sur le groupe journaliste le lanceur journaliste il a appelé ça HDP place ça m'a pas moulé et ça m'a pas moulé peine de quoi ça caméraman parce que maman comment on va soutenir El Shaddai le lanceur El Shaddai et ça m'a pas moulé Nego Christophe chéri Christophe ouais ça vous donne un de vous amener là ça m'a pas moulé il fait mal d'image pour on peut ça m'a El Shaddai place ça m'a pas moulé personne qui le El Shaddai et il y a la carte ici le titre comme la terre comme Buka et c'est là que nous avons été chaque fois ancien. Avant de l'appeler ça un chalet, après ça un chalet dans l'endroit. Après ça un chalet dans l'endroit, pas ça. Après ça un chalet dans l'endroit. Après ça un chalet dans l'endroit. Tu m'as dit que ça me l'a fait un jour, tu m'as dit que nous avons place. Alors nous avons fait ça, dit non, nous avons fait la place dans le place à nous. Et on a fait ça sur place à nous, on a grâce à nous. ancien chéri esi kozolanda yo bambote yango wana papa areconnaître yo papa namoni vraiment nzambe na yo asali kozo esika ya monene nini oyo okolisa bandeko bayaka bazwaka chance ya koya lisusu koprie longo na biso te na bandeko mosusu mpe baza na posa barejoindre na biso partout dans le monde nini oyo koyebisa bango eloko na koloba bisika bazwamba oyo bazwami nyonso na bango mpona oyo baza na frontière ya Mauritanie nazobomela nzambe ke bilamba nzambe eza monene basali ke naza na posa oyo nyonso na serviteur oyo nyonso na moto yanga tokuteza malamu même yo toza na kati ya ndako atukama sala tout de façon oya eza na jito oyobi El Shaddai eyebanima oya bakoyamba yo tukamasamba kotika te esamba kosala ya bikama elingi mpena pesa alongo te papa mpo na mboka Canada bisika azali nzambe mapambola yo te nzambe ma amona yo bisika ozali ke papa na soutien ya prière soutien à prière, puis soutien aux salles, pour la SLM. En tout cas, ça va pas m'oublier. Puis na beau 5 mois installé, maman de Laura, ça me a pas m'oublier. Puis si vous allez, puis na beau 5 pasteur si faut l'attacher. Ça me a mon papa sur la zone SLM. Et ça va prier un peu opposant. Ça m'a pas m'oublier. Ça me peut a pas m'oublier l'homme de Dieu prophète de feu. Ça me a pas m'oublier tous les hommes de Dieu. Et ça me peut a pas m'oublier pasteur qui va salle. Ça m'a pas m'oublier. Et la femme que moi dans la délice. Pour les hommes dans Canada et Ottawa. Zamba apambola Esther Eli de Dieu Zamba apambola Nadège de Miguel na minute aza na Canada sud aza na France Zamba apambola Gloria Lupana aza na Canada uti eda apongo soki déjà journaliste Zamba apambola et Zamba pe apambola senga na Nelimboyo Zamba akanisila so mingi Zamba akanisila se Bobet akanisila se Janine et akanisila mwana na Dani Zamba apambola bango et misika ba ozo so le prophète David Kombo na France Zamba mona na soutien de la banque la prière Zamba kasi la banque na profiter de la paix à tous les secteurs de Dieu pour bazomi en France et flamme de feu mon frère héritier Zamba pambolo na ba art toujours se poser Zamba akanisi la arlingabi Zamba akanisi la mona na chimé tant de sur le baka en tout cas ma Zamba mona na ma geste on se la même na musika pour le to buka awa mona ba papa na osepela avant banda ngabi na poser art lakini nzambe ma akanisilo se chimé bisiko zali nzambe akanisila mama kanku na ba archo opozaki nzambe akanisila pe nzambe akanisila mama afrique na archo opozaki nzambe akanisila bino bawo et azo c'est no ba bino merci papa l'invité papa pour ce programme il y a El Shaddai c'est dans la région nini awa ba programme biso tozalaka lundi jeudi samedi lundi, jeudi, samedi, 12h à 13h30. Et tout cas, je suis dans l'union sur la disposition. Et ça, ça, ça me paye, ça me paye dans le pasteur Joudi, papa Jimmy,
papa Charlie, papa Timis. C'est ça l'équipe de Bimbama. Si vous voyez moi aux Alama, en tout cas le beau quand ça met ça les connaît. Merci. Namoni Père auprès du Père. Nakati apparaît auprès du Père malgré papa Bossani. Bossani était, c'est mon frère Dani. Auprès du Père, auprès du Père, frère Dani. Wana maza même tema. Yé n'a pas été masuka. Yé waza tema et frère Cap c'est que autre que le boulot. En tout cas maza papa Moula qui a cette pas même une semaine. Ça m'a pas moulé et ça m'a pas moulé sur qui ne peut pas être chez sur Rena. Ça m'a pas moulé. Donc ici au monde n'est pas c'est pour gagner frère Rena. Je sais qu'il faut pas quitter son maman. Frère Rena yo quand on quitte son maman. Faut pas tomber. Ne pas bouger le petit banda vous savez ça même faut pas tomber en place. Oh nous sont opposés art ça va bien ngai. Et ça maintenant ça va ça bien. Merci à trop les prophètes osés. J'espère que la réunion sur le monde a il n'y a pas à commenter parce que le monde a n'est pas beaucoup faire tout le monde a arraché bénédiction tout le monde a été dans sa peine à mon frère à sa peine à mon frère basé belé au solo la caca la n'est que le salami frère Jimmy Paza awa frère Jimmy mbote na yo mbote papa c'est mon frère Jimmy mon yo na likambo nzamba sala netonga El Shaddai Zamba bandaki na biso na bandenge mo ya kobatama mais après ce sika ya mene boye okoki koloba nini napamboli vraiment nzambo aza maître ata mpona mokolo na lelo vraiment nzambo asali ya minene lisusu na etonga El Shaddai awa na kati ya Rabat précisément na Maroc nzambo vraiment aza nzambo aza malamu aza nzambo vraiment soki otamboli na vérité na crainte na ye osimba oyo eza récompense ya monene na nzambe vraiment napamboli nzambe na unité oyo ya baserviteur de Dieu ya El Shaddai pamba te El Shaddai c'est l'amour awa vraiment na El Shaddai toza kotambola vraiment na bomoko yango mpe toza komona récompense ya unité eza facile te na mboka lokola Maroc oyo biso nyonso toyebi eza mboka moko oyo baza kopermettre te vraiment biso bachrétien to évoluer mais nzambe tobelelaka le Dieu tout puissant le Dieu de El Shaddai nzambe ya prophète Osée vraiment aza korépondre vraiment na peuple de Dieu oyo baza kopusa na kaka na oyo esika vraiment liboko na nzambe eza kovisite peuple de Dieu oyo baza koya kati na etonga kati na oyo esika. Merci mon frère Jimmy, Singaï, avant de vous, les gars qui n'ont pas veillé les prières pour tout vraiment à vie à Nzambe, la Sika aujourd'hui, et ça en vérité. Oui, du coup, il y a lobby prototane à Tongo à l'élo, équipe mobile, El Shaddai, Kobamisama na serviteur de Dieu qui n'ont pas peuple en Nzambe, il m'attaque vraiment sous pour consulter Nzambe pour natina na kopesa ba directive pour tokotambola yango lisusu après avoir kozwa esika oyo totunaki lisusu Nzambe pamba te peuple ya El Shaddai totambola vraiment selon directive ya Nzambe pamba te toza produit si prophète Osée oyo aza moboko ya nkolo donc toyaki lisusu koconsulte Nzambe na butu na lelo na oyo apesaki peuple ya El Shaddai afin que toyeba lisusu koévolue malamu pamba te esika ekomi monene ezosenga lisusu loboko na Nzambe financièrement matériellement spirituellement pamba te esika epusani ekomi monene esika epusani ekomi monene esengeli peuple lisusu bapusana lisusu mingi kaika na oyo esika afin que lokumu ezonga lisusu epa na Nzambe. Merci mon frère Jimmy. La semaine va faire la route na bandeko na kati ya Maroc awa po ngomba na moni ko munene zo senga pe bandeko ebele oboyaka te ngai animateur na bino na MBC bino boya na kati ya El Shaddai Nzambe aza ko sala ya mingi ya koleka
na bengisi ndeko na ngai grâce à Dema petite sœur propre Patricia Kumbi oya kosambela kati ya El Shaddai Godel Kunda bino te kosambela kati ya El Shaddai abosani bino te bosebele bo kosambela nzamba kosala mingi Pacheli ndeko na ngai Pacheli yaka kosambela papa na Dixia kati ya El Shaddai place oya munene oyo eza mpona bino tout bana tu ya Maroc même si oza na bafoot na se baoyo oza na Europe boya ntango boyaka baséjour na bino awa wana kosambela kati ya El Shaddai ekosala bien makasi mingi enfin dini dernière moment na yo na interview ya lelo ezali mpona kosukisa nabengi bandeko nyonso toza na Maroc oyo baza na posa ya komona visitation ya Nzambe topusana vraiment na présence ya Nzambe pamba te nayebi ebele na mboka oyo ebele toya kotanga mosusu toya koluka bavoyage mosusu toya bafere mosusu toya d'état ya santé vraiment sans Nzambe oyo toya koluka na mboka oyo vraiment sans Nzambe tokolonga te yango vraiment mpona suivi to mpe évangélisation tosanganaka awa chaque lundi chaque jeudi et chaque samedi de 12h jusqu'à 13h45 donc nabengi bino nyonso oya na El Shaddai eza groupe intercession donc esenge na biso vraiment topusana bandeko boza na océan boza na Poise J3 J5 Ainada Temara Lusufia nabengi bino nyonso vraiment topusana kati na esika donc Nzambe vraiment pambola bino napesi bambote na nga vraiment na baserviteur de Dieu ntango naza koloba na oseka pamba te Nzambe ya El Shaddai aza Nzambe papa ya makambo ya minene na pamboli auprès du Père bisika ozali Nzambe apambola yo na pamboli l'homme de Dieu Kapo mbo Nzambe apambola yo bisika ozwami na mboka France na pamboli flamme de feu Nzambe apambola yo Nzambe vraiment apesa stabilité wana vraiment koma sujet na nga motema bisika ozali Nzambe vraiment akomona yo na musala malamu kosali na Maroc wana vraiment esengeli encourager bandeko na musala malamu bosali na Maroc récompense nango mpe yango wana oyo Nzambe azongisi na part na bino Nzambe vraiment pamboli papa nanga Paul musika na Canada papa oyo aza kosoutenir biso na pasi na bisengo spirituellement, moralement, physiquement, Nzambe vraiment pambola papa na ngai Paul, na maman na ngai Deborah, na maman na ngai Bijou, maman na ngai Nelly, maman na ngai Bobette, sans oublier maman Bobette. Nzambe pambola bisiko zali. Aso simplement ya mingi na oeza kobima. Pe Nzambe pambola peuple de Dieu nyonso to El Shaddai. Nzambe pambola. Merci, j'espère que bandeko tu bolandi biso bisika bozwami na kati ya litongo ya Nzambe El Shaddai. Merci na bino ba retour bandaka biso dès le début bato bokomela ki biso ba message awa bolanda biso toza na kati ya litongo El Shaddai na kati ya Maroc. Nzambe asali grâce vraiment to sur place oyo munene pona lokumu na ye na lancer ba appel tout na bandeko tu boza na kati ya mboka oyo Maroc El Shaddai église na Nkolo porte za ya kofungama oyo ekambami na basali na ye lokola prophète Osé Nakata Sika Oyo ainsi que papa qui va serviteur retour sur Basali na bengi lisusu mon vieux papi le roi famille la suka bilanga euro mon vieux marambo Nzambe il faut ko chape libanga na yo Nzambe arozala toujours simana pour ko pambola ndenga zo pambola kaka toujours na pesi lisusu na bengi lisusu mon vieux mécène nakati ya mboka oyo Virgile Malewa etonga na Nkolo ya moyo ya kosunga etonga na Nkolo Nzambe ko bosana te ko pambola yo ya mingi ya koleka ndeko na ngape asa awa alingi apesa bandeko na ye mbote mon frère Chimis soko kolba. Ouais, en tout cas na pesi Nzambe wana lisusu merci il fallait pendana benga na pesa moi bandeko na ngai ko tozalaki na bango surtout moi invitation et puis kosenga moi soutien na bandi liboso na ndeko na ngai Edi Kaniki oyo ya nanga afadi na Strasbourg oyo asoutenir na ngai penda na mboka oyo azalo ko la partenaire na dali kana ngai propre na soutenir et puis na pesi mbote na mtsika isika zali tanga ko na mabini oyo et puis na pesi moi si na ye fifi mbote bele
na pesi pe lisusu pétière na ngai propre Léontine na pesi bambote ebele donc na pesi nakanisi pe mwana na ngai na Congo bebe na ngai Winer mon fils que j'aime beaucoup donc na pesi ye bambote ebele nakanisi pe papa na biso Kapo bandeko nyonso tosangana na bango bamama Babette basere Lunga basere bazali epele basere Patricia tout na pesi bino bambote ebele Zambé amona bino puis papa na ngai spirituel pasteur na ngai Flori na Kinshasa ici kazwami na église la bonne nouvelle na pesi bambote ebele puis papa na ngai ya molimo lisusu pasteur Robert na pesi bino acceptation ebele puis peuple nyonso ya la bonne nouvelle esika na muti na Congo Zambé apambola bino merci. Merci Nzambe apambola toujours bana na yetu ya litonga ya El Shaddai na lobi lisusu na bengi sio lisusu Thierry Mirbola ndeko na ngai yaka kosambela ngo na kati El Shaddai Christian Batukana El Shaddai za na posa no ya mingi ya koleka bandeko tu na bengi sibino boya parce que etonga oyo komune na kati ya Maroc oya vraiment kosambela awa ekosala bien makasi ya koleka na pesi mbote na ngai na sœur Annie Kabuya mbote na misiko zomi ya mwana na koko si c'est mission boete sans que mon papa spirituel kande na lobana mission oyo les prophètes osé apambola libota na Nzambe sika tu bozami na bike loboko na Nzambe ezaka mukuse te peu pambola na différents pays tout bozami merci papa moi je le bas Zambi apambola na premier multiple bimba banda to banda di musanga moni mabozaki mawa na pole biso Nzambe akanisela bino Zambi afuta bino ozala thème biso le bana que Zambi a payé bino dans toutes les années prière les alliés que cette année musanga bino esuka boye Nzambe tombe bino susu libezo bate atombola na ville na kati ya Kawa Nzambe bana otombola bino na kati ya mboko na Maroc Nzambe na lefe bino la bossalité bisika monté pasteur na koko Ferdinand bisika zwami Nzambe molepe maman na Lydie il éternel Nzambe mona epé Cédric pe Christelle Masele pe bango nyonso Nzambe na visité bango pe maman na Michu maman Bibi Nzambe mona bango ma en tout cas Nzambe kanisila bango Nzambe akanisila pasteur Joki en tout cas ma joie et le sera la vision ça qui est non papa to fongola koto Nzambe mapambola epé parce que bibezo bato le banase le ban pe likolo amen Nzambe makasi Nzambe afuta bino et akanisila tous les peuples nyonso ya El Shaddai au besoin na France na Canada, aux États-Unis, na Belgique, na Allemagne, et maman Clotilde, Joaris, Arnold, que Zambé Amon a bien nyonso, et Zambé a visité bango nyonso, papa na Généon, Zambé Amon a bango, le moko Zambé ezali kola bango, et Zambé m'a visité bino. OK voilà. Merci à toi, na pesi mbote na ngai na Cédric Mabiala, chantre na kati etonga oyo, mon frère Aristote, moi monene na kati ya mboka oyo na cadre kaka ya nkolo na bosa inte fumu toto na kati ya Toronto soko ni koluka mwa biloko ya mike oyo esengaka po ezala bien mpona ndako fumu toto mère ya yo ya mwana à la prochaine tomonani na masolo mosusu merci la passage na nsima minini batutu bambote na bino merci.